Tobeteli Yesu maboko ndeko berse. Kolo vandi wapi? Navali na matonge na scène de numéro 25. Mama Nicole Nzamba salelio nini? Na yako tato lon Nzamba sali kati na ngala tungisa makina malaja libele manami esa dans la terre. Tango mama bondeli na yoki moto ebimi moto ebimi. Yango na yako tato lon Nzamba sali kati na ngala tatili ko kango na mala kombo na Yesu. Tobeteli Yesu maboko ndeko molingami. Bana ba umbu na mayengi. Na mayengi combien? 29. Na boy mama Nzamba salelio nini? Na yako tato la Nzambe mne na sali famille biso lobaki ke bakanginga batenga ya libulu ndenge mto atatolaki ndenge alobaki bongo mais ntongo na ye lelo ndenge ma asambeli ntango alobi ke kotelema to natelemi na sanse mpena eloko na sanse natikali pepele awa to natelemi se mpena eloko mpena euti nga ebiminga na te nazota monene Nzambe asali. Tobeteli Yesu maboko ndeko witi kopikisama ya makasi. Betela Yesu maboko ndeko molingami. Nzambe bikisinga. Tobeteli Yesu maboko ndeko molingami. Bayaki na ye bakangaki ye basinga azalaki kobaluka awa na mabele. Sikoyo batu nyonso bamonaki ndeko komo na onani. Komo na onani. Komo na ngai grâce. Ndeko na biso grâce ovandi wapi? Avandaka la rue de la numéro 62. Ok, la carte on a déjà liberté. Na mboka nini? Na mboka de la rue de la ferme. Ah, ya uti na Congo Brazzaville. Na boyende Nzamba saleli yoni. Atona ngopete mobulu pete bakaka nga basinga. Sikoyo saini. Atona mobulu bajunga tumba kandi. Sikoyo bikizami. Nzambe moko zo kana likolo. Abikisinga akoyo wana. Banana loko sote zo tala soko bikizami. Hallelujah. Kumbona. Ah, betele Yesu maboko. Betele Yesu maboko. Betele Yesu maboko. Doko berse. Doko berse. Nzambe selinga na banaki obelela maladi andeke. Sikoyo komi ndenge. Na komi bien Nzambe bikisinga. Soki Nzamba bikisi yo banana loko sote. Banako sote. Pendant le terrain municipal, maman na biso azaki pe avion akomaki na Chikapa esika nini kuna pe église bakonza me malamu ezali asalaki campagne munene na libanda kuna na Chikapa. Ebele bayambaki Yesu Kristo lokola kolo pe mobikisi na bomoi na bango pe babatisamaki mingi pe babongolaki motema Zambe na mama na biso Enviko Ewada asalaki na nzela ya mosali na ye pe bikamo ezalaki yoka ndenge ambiasi ezala kuna basali na Nzambe bazongisaki matondi epai na Nzambe. Lobi tozalaki awa Nzambe asimaki bamingi bazalaki na maladi. Mama batuvu mwabeu Nzambe umulenga babunyi babuni masama. Na lelo kongola matema na yo zalena kundi mapana Yesu Kristo akutala kati na yo. Lelo kabili muzulu lafu muchi mwedika na ndita buisha baba Yesu Kristo nenza kabili weba unga. Lelo pesa matema na mwabinda pai na ye pete ya kutala pe kati na yo kola sala pe kati na bamusunobi. Wewe ufile muchi mweba mushi malelo kuti baba nenza kabili mweze na bakwa bumakelela. Wende zale tangu malamu. Tena tangu malamu. Wanankuwe kwena mwenye to mulu mulipe. Tangu malamu ayo. Ozali kwa yoko na poko ayo. Ezali na maite, mafuta te, na eloko mususu te obeleka kapundi mapele lo bana Nzambe kaka. Lumulipe ludungo dilolo. Kalwena ni mai, kalwena ni mafuta to anuchita buji didungo anuchiyinga yaji. Ezali paina yose ngomonendo pate yozali kwa yoka sangu malamu original ndiye nguo na yozana kati
na yango. Jisankati jikuti kakanta kwa lohudu yokongolumu lwimpa lwa. Yesu Kristo azalaka olomba makambo efata muna kimakanisa na bapasta. Bana mku Yesu nyekuamba malo walofu mwana menshi ya bafalasa. Azalaka oliyabete Satana azalina nguya te mikolo na ye Yesu Kristo. Uva mumanye ni Satana kene ni bukola topa mutu wende ye Yesu Kristo. Yela zambi tuasa kiduwe. Wakuti sama chepa mwe yela zambi tuasa kidila. Yesu Kristo japo kaimana kwa yangu bijuweba. Kete mubijuweba mpinje. Uvumba mwini. Tiyo mwasasi kwa kima tukajisi mwili mungati mwani. Azako yoka oyo nyuso mwakio kola bambuma ebungi kazi na ye. Yesu kuruma kuteza kubijuweba tushaki. Ashina matumani. Yena matumani. Shoka tumani. Kubito kulo tumani. Mikono na Yesu Kristangai. Mishiko ndia zima anafanya mabonde sima yako mikono na mlaze mko za kesho. Zepo mpinje. Mama no dia no kino kono na ye kono pepele kona ko tambola. Aje ende tumo. Enda. Enda tumo. Komona babetaka ye kake kasonda e neutralisaka ye lokolo mpenzo to momadme na tango mosana Nzambe abondelaki mama oyo abujaki pe makolo na ye ninganaki ndenge boza komona wana abandi ko bouger pe lokolo na ye eza ko bouger abandaki kotambola tata koningisa lokolo abandaki koningisa te mena sima libondeli ya mosali na Nzambe Yesu Kristu abikisaki ye. Accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de la cérémonie de remise des médailles de mérite civique. balinga miezalaki esengo bendabika Nzambe asalaki makamba kokama mokolo wana honneur militaire epesamaki bana Nzambe bazalaki na esengo bolanda ndenge esengo pe ambiance elekanaki kuna na Chwapa. Ordres nationaux, son Excellence M. Joseph Kabila a décerné à titre posthume la médaille d'or du mérite civique pour le meilleur et loyaux service rendu, ainsi que les actes de courage et de dévouement exceptionnel accomplis dans l'intérêt de la nation congolaise à l'apôtre Alexandre Haïdine Abala, fondateur de l'église Fepako Nzambe Malamu. Était dignitaire d'État. De son vivant, il a effectué plusieurs voyages évangéliques et tenu de multiples campagnes bibliques dans toutes les provinces et grandes villes de la République démocratique du Congo, ainsi qu'à l'étranger. Est aujourd'hui disséminé à travers toute la République démocratique du Congo avec environ 6000 paroisses. Elle compte des millions de fidèles avec plus de 10 représentations à travers les 5 continents.
Elle est l'une des fiertés des églises de réveil de notre pays, dont plusieurs autres églises tirent leur origine. Les armes, ouvrez le banc. Pona Thomas Aydin Abala ezalaki présenté na inspecteur général Papa Nabiso Erego Aydin yende azwaki na esika ya Thomas Aydin Abala. Son Excellence, M. Joseph Kabila, a décerné la médaille d'or du mérite civique pour les meilleurs et loyaux services rendus, ainsi que les actes de courage et de dévouement exceptionnels accomplis dans l'intérêt de la nation congolaise à la révérende Hélène Aviko. Est infirmière diplômée, détentrice de plusieurs diplômes de théologie. Elle a effectué plusieurs voyages évangéliques et tenu de nombreuses campagnes bibliques dans toutes les provinces et grandes villes de la République démocratique du Congo, ainsi qu'à l'étranger. À partir de 1967, aux côtés de son défunt mari, l'apôtre Alexandre Aydin Abala, elle a contribué à bâtir une œuvre évangélique grandiose. Elle est l'une des personnalités religieuses incontestées dans l'histoire des églises congolaises. L'église qu'elle dirige compte aujourd'hui de millions de fidèles, environ 6 000 paroisses disséminées à travers tout notre pays et plus de 10 représentations à travers les 5 continents. Elle est l'une des églises de réveil dont les chrétiens peuvent encore être fiers, car elle contribue efficacement à l'éveil de la conscience spirituelle de l'homme congolais, base d'une paix véritable. Nasimawana bapesaki mosali na Nzambe médaille d'or du mérite civique et pas ya général Munene Yoka pendenge mosali na Nzambe abetaki lo sebape couple Placide Kachala bango pe bazalaka wana mukolo wana. Des pouvoirs qui nous sont conférés, nous vous décernons la médaille d'or du mérite civique pour vos meilleurs et loyaux services rendus à la nation congolaise, ainsi que pour vos actes de courage et de dévouement exceptionnels accomplis dans l'intérêt de la nation congolaise. Église etondaki na esengo bandimi bapaka balobaki ete mama Viko Nzambe poni yo salela ye soko kei liboso oza na mapambuli na yo soko ozai ozongisima oza na bilakeli mabe yoka ndenge bana Nzambe bazali koyemba. Bongo bana Nzambe babongisaki ba fleur ya kitoko pe ba cadeau pona koya kopesa mosali na Nzambe moni libota pezonga kite ya mami elongo na mama représentante légal délégué na mboka Brazzaville mama Vic yepe ayaki mama Charlotte
pe bana nzambe pe mama Charlotte boza komona batikala kisimate mama Ani bango bato andenge na ndenge bongo mosali na nzambe atikala kisimate akenda kibe ko encourager lisusu mosali na nzambe papa Erego Aidine mukolo wana azwaki ngolu pe azwaki diplôme du mérite d'or civique de bozali komona wana nasima mikolo onije moko pe ya Kinshasa bango pe batikala kisimate bapesaki pe mama trophée na misala oyo basalaki elongo na Toma Aidi na bala wana ezalaki na Grand Hôtel ya Kinshasa Intercontinental. Natina na misala oyo mama na biso asalaki esengo zalaki kuna na Grand Hôtel. Oyo lindanda na ngai ezali ya ntotote lindanda na ngai ezali ya molimo loyembo ya motema reconnaissance na ngai natalelaka se yo lolendo na mwana wangu na inua moyo wangu mbele yako ingawa ni une plateforme ni une confession religieuse, mais au moins qu'est-ce qu'elle n'a pas? Elle n'a pas, elle est une simple association, un regroupement de pasteurs unis pour la sensibilisation, mobilisation aux activités spirituelles organisées dans la ville de Kinshasa. Elle lutte également à l'amélioration des conditions de vie sociale des pasteurs ou hommes de Dieu et de leur famille en particulier. D'honorer Bango. Alléluia. Azo mérité. Eloko biso to iko pesa Bango na église ya Congo kaka makambo to iko sala pour Bango. Alléluia. Wana na bengi représentante légale ya fait pas konza be malamu. Mama Enviko Aidi na bala. Andima tofe oyo topesio na Kongo na Yesu. Wana bana na ngai oyo bolingami oyo basali kokama pana kopesa ngai diplome oyo Nzambe aleka na kopambola bango Nzambe anatola bango nasengi mapamboli likolo na bino nyonso Nzambe apambola nasima mikolo mama na biso akitaki lisusu kuna na maluku kosala kampagne munene oyo bato ebele babongolaki motema pe bato ebele bafongwamaki na minyololo bakangamaki na yango esengo ezalaki tala ndenge délégation pe kambamba na cortège oyo bakendaki kozwa mosali na Nzambe ezalaki esengo po ete maluku ezalaki ya koningana mosali na Nzambe Nzambe asalaki makambo ya kokamwa na nzela ya servante na ye mosali na Nzambe mama Enviko Ewada Hélène wana ezalaki cortège ya mombu na Nzambe ndenge bayaki na maluku tolanda yango. Tala esengo ndenge ezalaki tala mombu na Nzambe ndenge ezalaki kopesa mbote pe libondeli ya kafukafu ezalaki kopesa ma sur place wana mosali na Nzambe abandaki kobondela.
Kaka sur place wana batumbaki bakisi ya ndenge na ndenge pe Nzambe ya mama Aviko amonisamaki mokolo wana na maluku. Yesu Kristo tana koyokela yo mawa. Si c'était pas Jésus-Christ. Désolé papa na la Yesu Kristo za koyokela yo mawa. Il en est de même pour toi, Jésus-Christ a pitié de toi. Bande kuna baboy yo pana malali na ya umili. Abandonné à cause de ta maladie qui a mis longtemps. Ils sont fatigués vraiment de toi. Jésus est venu t'assister ce soir. Ouvre ton cœur. Crois en lui, il sera ton sauveur. Alléluia. Elle se leva et sursauta. Et la joie. Et elle rencontra les pharisiens. Les pharisiens les stoppaient. Hey, arrête-toi. Qui t'a autorisé de porter ta natte et de marcher les jours de sabbat? Descends vite ta natte. Et dors sur ta natte. Malade. Il y en a qui ne sont pas compatissants. Même s'ils sont religieux, mais ils ne sont pas compatissants comme Jésus-Christ. Il y a quelqu'un qui a pitié de toi. Les pharisiens lui disent, qui t'a ordonné de marcher les jours de sabbat? Oh. Comment? C'est celui qui m'a guéri, c'est celui-là qui m'a intimé l'ordre de prendre ma natte et de m'en aller. C'est lui qui t'a guéri et qui a le courage de te dire marche les jours de sabbat. C'est qui? Alléluia. Les sacrificateurs ont leurs lois qui sont contre les principes de Jésus-Christ. Les lois établies dans ta vie ne ressemblent pas à celles de Jésus. Jésus est compatissant. Jésus est rempli d'amour. Quel que soit ton état, il t'aime. Même toi qui marches à 4 pas, il t'aime dans ton état. Ce dont il a besoin, c'est ton corps. Que tu l'aimes, il voudrait vous guérir. Ce soir, il est encore là. Ouvre-lui seulement ton corps. Ce que lui est, c'est le péché. C'est le péché qui empêche à Dieu d'agir dans ta vie. C'est là, il y a Mosali na Nzambe Nzamba saki makamba kokamwa batu ba bongola ki mitema ebele ya batu ba bongola ki mitema pe Yesu Christ ozo ki esika bongo bandeko babati samaki na mai na fleuve kuna na maluku ezalaki makambo ya kokamwa sur place wana. Service ya baptême ezala ki fait batu bazwa ki baptême.
enregistré Badika. Tombolo. Oh, kolela na yo lelo. Osili lelo. Oh, kolela na yo papa. Osili lelo. Oh, kolela na yo lelo. Osili lelo. Oh, banzambe bele batondi mokilo. Biso toponi nzambe ya mviko. Batu basoki batempe bayambaki Yesu Kristo kola kolo mobikisi na bango. Nzambe asalaki makambo ya kokamwa kuna na maluku na mosali na nzambe elongo na mosali na nzambe pe Yesu Kristo amonisaki loboko na ye epai ya bato ebele baoyo bakangamaki bazwaki lobiko pe nguya Yesu Kristo ekote kati na bato mingi babikaki pe bakomisaki Yesu Kristo oyo azali kolo pe mobikisi na biso nyonso. La guérison et le salut et le partage. Que le stérile maintenant conçoive. Que ceux qui ne se marient pas voient maintenant. Toi qui n'écoutais pas, j'ordonne que tu commences à écouter. Commence à faire un mouvement maintenant. Si tu as senti quelque chose de... Parce que na souffrir na makolo yo tango mulai presque 15 ans za muke. Mais na tango nazali koyoka liloba na Nzambe. Na tango tokoti na confession bandeko na yambola kima ya nange komaki na suka. Mais tango mama clôturer prière na nyololi likolo na ngai na tikala jamais ko shoter liboso marko na liboso kati na ba na ngai. Parce que tango na mona kabebe baninga ba jeune garçon baza ko kima mbangu baza ko jouer ba ballon mais les lots c'est tout ma première fois. Tout le monde a ndenge nzamba sali banana ko kima mbangu totala. Kima mbangu wa kende boy total. Yesu mbangu. Betela Yesu maboko ndeko bolinga. Sabana biso elengi. Betela Yesu maboko. Amen ndeko. Kitala komola Yesu Kristo. Jiriene. Mamba bola malamu. Ah, ningana nanu. Nzambe na biso kitoko makambo bien. Nzambe mviko elengi ye. Nzambe na biso asalaka misato makambo bien makambo bien. Ningana nanu. Betela Yesu maboko ndeko bolinga bi. Chantal Nzamba saleli onini. Bon vraiment Nzambe wana maladie ya lobi ezateke 2 jours 3 jours. Donc na mona ikela kozasu na bomo ite bande ko ngai balobi to kendo hospital na boyi balobi na kenda ndako nganga na boyi donc dikolo oyo musapi oyo dikolo ngai bande ko lala boyi yo moko mona ki kona kotambola ifo ba mema ifo ba simba mata na kimi mbangu te ndenge dikolo ngai kiti na telem nazobina yaona yoko kumisa Nzambe na ngai to betali Yesu maboko ndeko bolinga Nzambe ya bato elengi ye. Nzambe na biso azosala makazi. Mama Anastasie Nzambe nanga awa wa namoni moto ya Nzambe esimbi ngai awa pe pango linga na kumbisi Nzambe parce que na sili kozwa baluka bamona bitambo ya Nzambe biso na karamele. Mwasi komono nani? Kuna mukole. Ndeko ana Nzambe asaleli yo nini? Nzambe asaleli ngai na bota maki bieme. Malade eko zwanga na Asia 11 ans. Malade zwinga ebebi singa nzoto nanga mobimba. Mena yoka ki pasi tangu na yoka ki balobi kampane kozala na maluku. Papa lobaki kembonga transport ezate ya kokoma. Nalalaki na pasi na mutema. Nalali boye namoni mtu bongo mulai alati bilamba pembe ayebisanga ya lobi. Abilo kende campagne à telle distance etikali ya kotambola makolo tambola Nzambe kosalela yo distance pona kotambola ezalaki pasi pelelo na koyoka makolo pepele soki okomi koyoka pepele okomi kotambola
tambola bato bamona lolenge nzambe na sali l'action makasi lokola na ba missionnaire ko uta na Amérique pe na bamboka ya ndenge na ndenge azalaki te tango nyonso kozala pamba pe azali koyamba bapaya ya ndenge na ndenge boza komona pe même na baesprit supérieur ya église azalaki wana bomoni ba missionnaire oyo bayaka pe kotala mumbu na nzambe lokola bentazwe pe ba missionnaire ya ndenge na ndenge. Bongo mama na biso azangaki te maloba ya koloba na mikro okolanda ndenge mama na biso alobaki mpona ntina na histoire na ye. Mutu akanda tozaka mutu akoboma makambo ntango molai mutu ya kopesa toli azalaki na kanda na mabe soki mabe ezali ayoki kanda soki mabe azali te ye azalaki kaka koseka na bato nyonso azalaki na kimia na bato nyonso azalaki mutu na koseka mutu na koyamba ye azalaki mutu na nzambe mpenza. Comme représentante légale, est-ce que vous avez un vie na yo kokamba bato ebele okokamba église pa ko nzambe malamu? Merci mingi pana mtima oyo. Bandeko nzambe azali nzambe na miracle. Nzambe azali kosanje azali kotelemisa eloko oyo eza na ntina te atelemisa yango na kisaka. Ngai nazalaki mutu ya soni makasi mpona kotelema liboso na bato nazalaki na soni kasi nayebaki na kati na motema na ngai mokolo moko na kozala mokambi te nazalaki kaka kobondela mpona moservi ntango bayi kotia pefa naza kobondela mpona makanisi wana ezalaki na motu na ngai te na kozala mosako na kobanda ndenge nini na kosakola ndenge nini koloba boye ngai nazalaki oyoka somo na kosakola soko wanga naza na nguya te na makasi te nakotelema ndenge nazalaki na soni nzambe azali nzambe na miracle ekumi na ntango na ngai mpe nzambe azali kotelemisa ngai soni esili naza kosala nzambe. Mama mutuna mosusu ezali oyo ezotuna mingi mpa ya bato ebele baza koloba mwasi akoki kotelema te mwasi akoki kotatola te ntango oyokaka maloba wana bato baza koloba mwasi ateya te asakola te meyo ozoteya na nguya mpe makambo akokamo eza kosalama mokili mobimba baradio mindele baza kolobela bamiracle oyo ezosala olobaka nini mpona bato baza kotelemela mwasi? Ezali makambo na nzambe ezali makambo na moto te soki ekomi makambo oyo ya koteya to kozwa mokambe eza makambo oyo nzambe abongisi yango nzambe asali miracle bato bakoki komona yango na miso te ezala mwasi ezala mibali nzambe kaka oyo moko aza kosala kati na bambali yango nde aza kosala kati na mwasi po ete molimo santo nde ezali nguya na bandimi molimo santo ezali nde nguya na basakoli molimo santo ezali kosanje bomoi na moto akomisi yango mpona kosalela nzambe te ezali nde molimo santo po alikola ngai ndaloba ezali nzambe akomisaka nzambe nde asali te mwasi akosakola sango malamu ntango yesu kristo alakaki bayekoli na ye na bamaria makadala bayoana basi bazalaki na kati alobi bobima te bozala kaka wana bozela molimo santo ntango ekokita likolo na bino bokoloba monoko ya sika nde bokobima kozala batatena bongo ntango bazilaki bamama na batata bazalaki wana mpona kozila ete molimo santo ekita likolo na bango bazalaki na mwana ndako moke baza kobondela ntango baza kobondela mokolo ekokaki molimo santo ekiti likolo na bango nyonso balobaki monoko na sika mpe batondisamaki na nguya na nzambe nde nsima na ngo babimaki kozala batateli kobanda na yerusalemu ti babimaki lelo bosango malamu ekomi na mokili mobimba tina epai na biso bato oyo toza mosika lelo tozwi koyamba molimo santo mpe kondima yesu kristo na nzela na molimo santo ekitaki likolo na siki
mwasi soki azwi Molimo Santo akovanda kimia te. Molimo Santo soki ekiti likolo na mobali akovanda kimia te. Ifa tatola. Bongo sikoyo mobali azwi Molimo Santo ye moko kaka asakola. Mwasi mpe azwi Molimo Santo ebenge na ye asakola. Eza makambo na Nzambe. Mwasi azwi na droit mpo na koteya. Mama, question oyo pe eza bato baza kotuna tomoni osali bakampagne ya liboso bandi na njili oke na bandal oye awa na maluku osali bakampagne na minene esika oyo batatoli ya mibali baza kokoka te surtout awa na maluku balobi kuna eza mboka bateke eske bokokoka bateke kuna tomoni makambo na kokamwa oza kobanga te batere minene basali na Nzambe baza kobanga na yo ye osakoli sango malamu mpe Nzambe na yo asali ntango bazali koyebi soki nokotatola sango malamu na batere wana obandaka koloba ezali na kobanga te. Merci mingi nazalaki na kobanga te naza kobondela Nzambe ezali ngai nde nakosala te ezali nde Yesu nde akosala nde pote somo na nini wana ezali te po ntango Yesu aza kosala oza koyeba te tango ozali koloba na tango yo oza kobondela bato na malali ezali Yesu ye moko nde aza kosala makambo wana aza kwenda kosimba bato kuna tala esika wana nga nazwi mafuta te napakoli bato mafuta te mpe nabeti bato na kitambala te nazwi mai te kosukila bango mpo babita nango po ete bato ya mokili balingi komona elengo kasi Yesu Kristo aza kosala po matiki mbala moko asimbi moto na malali abikisi ye nazali kaka molobi kaka pamba nasala eloko te soki Yesu asali te eloko moko na tosala te kasi Yesu Kristo aza kosala bongo wana somo elongo po ete Yesu Kristo aza kosala. Mama tokomi na suka tolingi kopesa lelo mpona basakoli liboso tomoni bato bazali kokima mosala oyo ya paster kasi lelo bato bakomi kowela mosala ya kipaster boyebi te mpo na yo tolingi kopesa misusu babungi nzela bakenda banzela ya bamai mpo asakola sango malamu asimba matiti azala na parfum na mafuta nayebi te yo kopesa tolingi mpona basali ya lelo. Merci mingi nalingi naloba boye epa na bapaster soki Nzambe abingi yo mpona kotia kati na mosala wana ezali makambo ya kosimba mai na mafuta ezali te po ete Yesu Kristo apesaki mafuta te alobaki te bino bokende mokili mobimba bokende kosakola sango malamu na ngai bana nyonso bakondima bakobika boye bakondima te bakosandisama elembo oyo ekolandana na moto oyo ya ndimi elembo ekolandana na moto ya ndimi pasere oyo ya ndimi ete Yesu Kristo aza mokonzi aza kobikisa akokosemba mafuta te Yesu Kristo nde azali kosala yango omoni mingi bazali kobima na bakokisami te po ete bato bayeba ye azali moto na Nzambe asimbi mafuta abandi kokwesa bato abeti na lamba moto akwei wana alobi te aza na nguya na Nzambe kasi nalobi na bapastere nyonso bayamba Molimo Santo bazwa nguya na Nzambe. Bino na papa Edi na bala obutaki bana boni na libota na bino bana mibali pe 4 Nzambe azwi mibali moko natikali na bana 7 bongo oyo nde bana Nzambe apesaki na biso papa na biso Toma Aidi na bala elongo na mama Anviko Tolanda. Bikoro biso bayelelo okumisa kombo na yo bakonzi atatao mbonga nodobikao tokiye bongwani makilao beko Bikole mu